بأسمائه وأوصافه في حضرة اللاهوت وبأسراره في حضرة الجبروت وبأنواره في حضرة الملكوت والأجرام المتشكلات والسوق في حضرة الناسوت. الله الذي جعل لكم الأرض وقرارها والسماء البناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. فالحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولا شبيه ولا مشاقل ولا معند ولا صاحبة ولا ولد ولا منفصل عنه ولا متصل ولا داخل فيه ولا خارج تعالى عن ذلك علوا كبيرا. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وحشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Lelo sima ya kutatola bomoko ya Allah, sima ya kukumisa Nzambe subhanahu wa ta'ala, sima ya kupesa prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam isikanaye à travers introduction au introduit kosala toyeba ete lelo ezeli mokolo munene, mokolo ya tasbih, kosala tasbih pour glorifier Allah subhanahu wa ta'ala. Lelo ezeli mokolo munene, ezeli mokolo ya tamjid, kotombola munene ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ezeli lelo mokolo ya takbir, elakisaka Nzambe azali munene pe kosala takbir mingi mokolo lelo. Po ezeli fete munene parmi mikolo minene ya fete na katikati ya lingomba ya Islam. Lelo ezali mokolo oyo tozali kofete nde réussite po ete touti musika, touti kosala oyo ezali obligation d'abord mpona bacroyant, mais toyebaka mpe ezali obligation mpona bamusulman po ete na lingomba ya Islam som Ramadan ezali likonzi parmi les 5 arkan islamique. Lelo ezali mokolo munene lokola ezali obligation toyebaka ezali deni ezali nyongo, tozali na badroit, tozali na badevoir. Soki Allah subhanahu wa ta'ala apesi biso obligation ya kosala carême ya Ramadan, c'est une obligation. Esengeli mutu nyonso a son acquitté asala yango. Soki osali yango te, franchement ozali na compte à rendre epai ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tosepela te po tozali kaka kosepela mokolo ya lelo ya Idi, mais totala mosala oyo tosali. C'est un devoir, c'est une obligation. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala a prescrit biso, a ordonné, a obligé tosala yango. Ce que osali te ozali na nyongo. Ata okufi Nzamba kotuna yo nyongo na yo wana. C'est une dette morale. Inna Allaha la yakhlifu al-mi'ad. Nzambe abosanaka jamais maloba na ye, promesse na ye. Obligation, c'est une obligation. Devoir ezali devoir, mais droit ezali droit. Lelo
tozali kofete po touti kokokisa obligation ya ala subhanahu wa taala ezali deni ezali dette une dette oyo esengeli motu nyonso to akokisa me nzambe na mawa na ye apesi biso moyen mpona baye bazalaki malade baye bazalaki na voyage baye bazalaki na baincapacité mpona kosala siyam ya ramadan bakosala ndenge nini koyeba koleisa babola me soki ozalaki na capacité na yo mais oboyi kojeûner c'est une dette et tu dois payer ebele bakanga bakarem ebele mais batikala na banyongoti lelo bayeba ete bakofuta nyongo wana karem ekomamaki mpona baprofete yango nde isa bin mariam azalaki kojeûne ye moko na kati ya désert yango nde baprofete musa alayhi salam ibrahim alayhi salam tous les prophètes bazalaki kojeûne kokanga saumu oyo mais na bolingo na ye Allah subhanahu wa ta'ala à travers molingami na ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam batie karem oyo ezala pe à la portée des musulmans ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toyo ki sa prophète na biso solitaire karem eye pour te jeûner asiyamul junna karem ezali protection mutu oyo azali kokanga karem oyo akangaki ayebeka azali na protection ya Allah subhanahu wa ta'ala satana akokoka yo te karem ezali shafa karem ezali lokola avocat na biso mokolo wana karem akotelema po alobela biso epai ya Allah subhanahu wa ta'ala fawaid bénéfice ya karem la tursa moye ya kotanga yango ezali te ezali ebele koleka eloko oyo ekomamaki mpona bato ya kala surtout baprofete lelo eloko wana ekomami lelo mpona ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais la plupart des musulmans bazali kokokisa yango te et c'est un devoir nous avons des comptes à rendre epai ya Allah subhanahu wa ta'ala le carême est terminé ba oyo basilisi sanza oyo na distraction nzambe ndayibi et ba oyo bakangi carême ndenge esengelaki ina laha la yaduna amal biusini nzambe boyaka jamais kofuta bolamu mkozali kosala le carême est venu le carême est parti tosepela tozela te tozali kosepela po ezali lokola mokolo ya fete lokola bato bafetaka bamusicien na bato ya dunia fete parce que touti na mosala monene le carême était un voyage carême ezali ko rapprocher mutu na Allah subhanahu wa ta'ala c'est le moyen le plus facile le plus direct ya kokoma epai na nzambe subhanahu wa ta'ala nzambe kullu shin lakum ndenge zambalo loko nyonso ezali ya bino wasuyamu li kasi kareme ezali mpona Allah subhanahu wa ta'ala okomona jamais mutu ya mokili jamais président roi bazali kokangela ye kareme kaka Allah subhanahu wa ta'ala kareme nde ibada oyo ezali contraire na ibada mosusu na kareme to loba yango clairement ezalaki na biteni misato tozalaki na kareme ya bamusulman kareme ya nzoto lelo lokola tokomi mokolo ya idi c'est supposé que nous avons purifié nos corps banzoto na biso ekomi petwa banzoto ekomi pur po tokangaki kareme na biso na biteni 7 ya nzoto lokola 7 jours de la semaine lokola 7 versets ya sourate al-Fatiha 7 portes ya paradis 7 portes ya enfer bilembo to biteni 7 ya nzoto na biso nde ekangaki kareme monoko ekangaki kareme tozalaki kopekisa monoko ekoka kosala mabe te bambeba te kofinga te pas de faux témoignage bacritique te makambo lokuta te topekisaki monoko na biso ekangaki kareme lolemo totala ndenge Allah subhanahu wa ta'ala apesi biso lolemo atie lolemo na katikati ya monoko na 2 barrières barrière ya liboso ezali minu ya mibale ezali mbebo nyonso wana po totalaka que lolemo c'est très dangereux wakadhalika nafasi
ayat le comme il y a en kilulu botala ndenge tozali ko expliquer bilembo na baye to pesi maele ya ko comprendre lolembo lelo muzili capable ya kosala n'importe quoi oyo akotika lukuta te na karem atika karem na ye parce que azali ko kufanzela ya pamba miso ekangaki karem miso na biso tokangaki nango karem kotala biloko pamba pamba te kovanda yero nyonso na katikati ya télévision te kotala n'importe où te miso eguide yo po okende kosala mbeba te mais isu na yo miso ekanga karem etika makambo ya pamba etika kotinda yo na masumu etika kosalisa yo po okende banzela ya mabe nzamba apesi yo miso po otalaka likolo otala ndenge asali mapatala nzamba apesi yo miso otala océan ndenge ezali kokende ozomona horizon te nzamba apesi yo miso otangaka Quran Karim miso po otambolaka okende kolukaka risque nzamba apesi yo miso te okende banzela ya pamba okende kosalaka ekolona osalaka pomba okende kosalaka zina la miso ekangaki karem na sanza oyo karem makolo ekangaki karem nzambe apesi yo makolo po otambola okende kolukaka risque apesi yo makolo otambola okende kopesaka bato conseil okende kovisitaka bato bazali maladi na hôpital okende kotalaka bato ovisitaka bango nzambe apesi yo mokolo te etindaka yo bisika haram bisika zina bisika ya kokende kosala bafaux témoignage bisika ya kokende koyiba eliyom mokolo wana nzambe akokanga mbembo na biso me akolobisa makolo na biso nde kotémoigner ekoloba nyonso tozali kosala mpe maboko ekotémoigner tokangaki karem na makolo na biso bomutu na biso sexe ekangaki karem libumu ekangaki karem bien que bamusulman ebele bakangaki kaka karem ya libumu matoyi ekangaki karem nzambe apesi yo matoyi oyokaka toli karem oyokaka Quran Karim oyokaka dhikrullah karem esalisa yo mpona kozwa riziki mpe kosalisa bato ezalaki te ero nyonso place bato bazali kofinga ero nyonso na télévision kokende kobinaka lala bref tokangi karem nzoto mobimba wana ezalaki karem ya bamusulman mpona komesanisa nzoto na biso ekoma petwa ekoma pure et maintenant que biso bamusulman touti kosilisa chaque ramadan suyamu na biso donc esengeli nsima ya karem oyo bilembo ya karem elata biso bilembo ya karem etikaka biso bisika tozali kokende e accompagner biso ezali lokola mutu awuti kodinda na katikati ya océan ya parfum ntango akobima zoto ezalaka na parfum mutu odindi na katikati ya mai ntango okobima zoto na bilamba nyonso ekokola oti na karem ya solo après karem po oyeba ke karem na yo endimami bilembo ya karem ezala na yo bisika ozali kokende bacroyant bakangaki karem ya nzoto bakangaki mpe karem ya motema le cœur po liman c'est le problème du cœur na cœur motema de esika nzambe subhanahu wa taala azali man arafa nafsahu fakad arafa rabbahu oyo akoyeba motema na ye asi ayebi nzambe inna allaha yahulu baina almar'i wa qalbi nzambe asintercalé entre l'homme et son cœur nahnu akrabu ilayhi min habl alwarid tozali pene pene na yo koleka kutu musisa ya motema na yo ça c'est le langage divin nzambe aza na langage na ye oyo ezali bien codé baarifuna billah bato bazali mafutuhu oyo bafungwami nde bayokaka langage ya ala baprofete baza na langage ya bango bawali bazali na langage na ya bango ata bato ya maboma okomona bango na balabala bazali koyoka na maboma na bango ils ont leur langage et même les fourmis baza na langage na bango okomona bato basoda baza na langage na bango ayebi biso 15 19 18 15 13 point lacé donc baza na langage na bango donc chaque groupe chaque société a son langage kareme ramadan ici zamba zande na motema nulle part ailleurs
olingo zwa nzambe kota na motema okoluka mais po kota na motema na yo esengeli cheikh tarbiya tozana ba cheikh lolenge misato tozana cheikh ya islam azali kotangisa bato maye ya sharia maye matali sharia kotangisa bato sharia tozali na cheikh tarbiya azali kopurifie motema ya motu pe kotambwisa motu suluk bo akende kokutana na nzambe subhanahu wa ta'ala. Enfin tozali na cheikh tarkiya wana azali kosalisa motu po azala englouti a dilué existence naye dans des fausses existences parce qu'il n'y a que Allah qui existe et personne d'autre n'existe. Karem bakroya bakangi karem na motema po balongo la saleté nyonso saleté wana ndezeli hijab ndezeli barrière ezeli rideau po ezeli ko empêcher bato bakutana na nzambe subhanahu wa ta'ala. Cheikh tarbiya musala na ye kosala musala na nzoto ya mondimi na karem oyo ale topekisa mitema na biso bakroyant après avoir kokanga motema ya nzoto ya sharia tokangi karem ya motema tokangi na motema kopekisa motema ba sentiment nyonso ya animosité kopekisa motema la cupidité kopekisa motema la jalousie kopekisa motema la colère kopekisa motema el hasad l'envie kopekisa motema joie kopekisa motema toutes les animautés, ba passion, les sentiments animaux, qu'on purifie mon thème, puisque nous avons mon thème, ba sentiment ou un hijab, et c'est que c'est en contact avec Allah subhanahu wa ta'ala. C'est supposé que les autres commis, ba croyant, ba purifier mon thème na bango, Zambé, azali sikoyo en connexion peut directement vis-à-vis na bango. Les Mursinoun, troisième bateau. C'est le groupe, il y a bateau Oyo, Basali, va atteindre le degré à excellence, à perfection. Inna khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, thumma radadnahu fi asfala safilin. Ala lobi, akela kimutu na proportion parfaite, na perfection. Mais Zambia yiko kitisa mutu na ba degré. Tarika tijaniya na batarika mususu musala ezali komatisa mutu po akoma esika nzamba akelelaka ye po mutu po na masumu akita azana se tozali kosala po tomata tokoma ndenge nzambe akelaka biso. Et c'est ça notre mission et c'est ça la tarika, c'est ça le chemin qui mène vers Allah, c'est ça le Houda. Le prophète Mohammed était porteur d'une double mission. Mission à Liboso, comme me la bato Houda, Zela, Konaksa bato Zela, ya kokota la motema, kotambola, kokende kokota la nzambe sur Hodala. Al Houda, Houda lai. Deuxième mission, Konaksa bato Sharia, pour bazala, la comportement qui toko. À l'islam, pour Khulq al-Hassan. Ya solo tokangi karem. Karem na biso tokangi. Bamusinuna, bata troisième position, bakangi karem na roux. Et c'est ça l'homme. Muto azali na zoto, azana motema, azana roux. Ina ruha mina lahi. Roux, c'est une partie de Dieu. Nde bonzambe ozali katikati ya mutu, c'est le roux. Roux. Mutu oyo a atteindre perfection, mutu oyo a atteindre degré nzamba akelela kaye, mutu oyo akomi na songe, mutu wana kokanga karem na nzoto na motema et enfin akokanga karem na ye na roho. Kokanga karem na roho nde essayer d'oublier, essayer d'effacer, essayer de tuer toutes les fausses existences pour Allah yemoko atikala. C'est lutter pour être elle comme sous etikala tekaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu shin halik ila wajhullah. Tout est appelé à disparaître, sauf la présence d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et là, Karem et Sengeli pona muto atteindre degré à perfection. Muto oyo atteindre degré ya likolo oyo zamba kelela kaye
kanga karem na biteni misato, le corps, le cœur et le ruhu. Lelo toye kukutana pour to fêter. Tozali ko fêter nini? Tozali ko fêter nani? Tozali ko fêter pona nini? Muntu afetaka pona mosala oyo asali. Tomonaka bato mingi après examen d'état a fêté batie putulu. Ce qui a zui, mais ce qui a zui te ezali passe. Mutu ya mayele lelo azali ko kanisa. Je fête quoi? Azali ko sepela pona nini? Pona masumu osala ki na karem ta sanza. Ozali ko fêter po okimaki suyam. Ozali ko fêter pona nini? Po ozala ki ko kende chaque fois na WC, okeyi ko fumer, okena na WC, okeyi ko lia. Tu as fêté quoi? Pour na butu, ozalaki kosala zina, ozali ko fêté quoi? Pour na lukuta, ozalaki kokosa. Et c'est grave. Karem lelo, tozali tango ya kolobela, ba condition ya karem te. Pour karem appartient maintenant au passé. Karem etikalisima. Mais total liboso tozali kokende. To garder comportement kitoko bizaleli oyo, to mesanisi nzoto, to mesanisi motema, to mesanisi ruhu na biso. To mesanisa yango bizaleli wana elata biso to tambola nango to changer. Okoyeba ndenge nini karimu no zalaki malamu tango komona nzoto changer bizaleli sharia olati yango. Motema changer bazua bakanda balukuta bahasa nyonso wana. Ruhu tango komona que rien n'existe kaka Allah subhanahu wa ta'ala. Et tu as réalisé le tawhid. Tu as réalisé le kul wallahu ahad. Il n'y a que Dieu qui existe et personne d'autre, rien d'autre n'existe. Karem Nabiso ezali karem complet. Dengue Zambar recommandé biso na Coran Karim. Odkhulu fi islam kafa. Kota na islam dans toute sa totalité. Tokangi karem na niveau islam. Tokangi karem avec le corps humain, au niveau de l'iman, avec le cœur, au niveau de l'ihsan, avec le roi. Lelo ezali munene mokolo ya kokumisa Nzambe subhanahu wa ta'ala. Lelo soki okangi karem na yo hakikatan ndenge singeli wallahi. Karem mokolo moko donc sanza moko pamba mbula moko na vie. C'est tout, tu es à l'aise. Et tu as réussi ta vie. Pour karem de ko protéger yo, karem de ko memayo na paradis, karem de ko lobela yo pa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nzamba pesi biso mizan, surat ya Quran Karim, al mizan, la balance. Pour to pesaka. Pesez musala aux écossais. Jugez-vous avant que vous ne soyez jugés. Pesez karem na yo avant que Nzambe atule likamo karem. Mais bakangite bakanga karem na bango même en dehors ya sans Ramadan. Pambate tokofuta yango et Dieu va nous mettre la chaîne au cou, chaîne na katikati ya cou. Soki tokokisite Nzamba laki o ya laki biso akosala yango ina laha la yakhlifu al-mi'ad. Aboya ka jamais kofuta abebisa ka jamais confiance. Et yo mutu esengeli ofuta pe oyo Nzamba pesio devoir na yosala. Pambate tu seras mis parmi les menteurs et Dieu va te demander compte. Chaque Ramadan est payé. Et le qui ne te pas dans un soir Ramadan est payé. Et Bélé Basili Prime Banzembo, Basili Kosibela, Ramadan est payé. Est-ce que tu as mérité? Est-ce que ça dit Karem? Est-ce que les gens ont fait d'ailleurs? Karem est payé. Zambe alimbisa biso alimbisa bino be bishika bambe bezalaki Nzambe akoka kutisha bolam pe baraka di baraka salat al-fatih mawlik اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلق والخاتم لما سبق مسرحك ولا هادي الى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره بدون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم آمين تعالى جواد الكريم بر رؤوف الرحيم آمين.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله كما يجب علينا من حمده وتنظيمه، ونشكره سبحانه على إحسانه وإنعامه وتكريمه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، kareme ya Ramadan, karem ezali mpuwa ezali libende ebele bazali kokalisiki bakangi karem karem ya Ramadan. Kofet na biso lobi israf fil fi'l, kosala excès, ko exagérer na makambo zali kosala ole ko exagérer na bilei zali kosala lekisi ata ozali koseka ko exagérer na misu mai mina misu ozali kosala mosala o exagéré eloko wana ezali kobebisaka rem. Est bakaremi na biso tobebisaka yango ata na kotambola na kosala mosala nyonso isra filfir cadre lokuta mosusu azali kokosa oyo nazali kosala jeu amali sheyatwi misala ya chez étoile, lokola jeu de lance, lokola carte, mwana mususu azobeta carte na baketa carême, lokola jeu de dame, nyonso wana ezali kobebisa carême. Wa nadratul fi shahwa, otali mutu na sentiment, otali boye osango kitoko misu kitoko ye wana leki a démarche moi je pas de wana mobali ngambe na lingaka otali avec envie. Biloko wana ezali kobebisa carême. Est-ce que biloko wana ezwi biso na katikati ya carême? Maakulat ya haram, biloko ya haram oyo ya kolia masanga olambelaka ndamu mpo ezali butu na moi te. Shahr Ramadan sanza nde ezali ya Ramadan, sanza ya Ramadan ezali butu na moi. Yom al-Khamus, Yom al-Khamus ezali serment mensonger. Wallahi bila kuna nukita tozalaki wana mutu kwana ezalaki accident mpo nazalaki wallahi to ozalaki te bayebisaki yo nde ojure olapi mpona kosoutenir mokuta takilu sau biloko wana ezali kopebisa mpe koboma mpe koderange soumu na yo. Ndenge totamboli ebele tosali tobebisi soumu na biso, mais esengeli tosenga bolimbisi mpo na ala solo botana yango nde nzambe na mawa na ye akomelaki biso zakatul fitr, kofuta zaka likolo lesheni zaka wa zakatul som Ramadan zakatul eloko nyonso esengeli bosalela yango zaka bopurifie yango. La purification, ko purifier, ko sokola, ko petola som Ramadan ezali nde kobimisa zakatul fitr po bambeba ebele esalemi oyo ebebisi carême na biso. Tobanga nzambe toyeba ke mpona mawa ya nzambe subhanahu wa taala akomeli biso mpe tosalaka tobakisa carême ya 6 jours na sanza oyo ya shawal sita shawal po tokokisa 36 jours po mokolo moko ya carême Ramadan ezali na valeur ezali équivalent ya 10 jours ya carême na basanza mosusu. Soki lokola touti kokokisa 30 jours soki tozali kokompare na basanza mosusu seke tosali 300 jours esengeli tobakisa 6 jours ya shawal po ete 6 jours wana ekozala na valeur ya 60 jours. 30 jours touti kosala, donc 300 jours plus 60 jours ya shawal, ça fait 360 jours
mutu oyo akobakisa kareme ya shawal sita shawal azali considéré lokola mutu oyo asali kareme akangeli nzambe kareme pendant une année. Kareme ramadan badoa ila kafira ezali na bolamu mingi kutu koleka nyonso wana bandeko wale ku sita shawal totika sita shawal te parce que sita shawal ekobongisa mpe lisusu mwa mikolo oyo towutaki kobebisa na katikati ya sanza ramadan. Nous avons la corde au cou tozali na singa na kingo mpo na kareme oyo tozali kosala. Tozali na bandeko mosusu banda botama asali 40 ans 50 ans na katikati ya islam, mais atikala jamais kokanga kareme ndenge esengeli. Nzambe atikala jamais kondima kareme na ye. D'abord un petit peu ayebi nzambe te, de deux parce que akokisi bacondition ndenge ezalaki te, peut-être parce que azalaki kopebisa na bajeu de carte, azalaki kopebisa kareme na ye na dans d'autres shahwat kotala avec dédain, azalaki kojalouser kosala bambeba ebele. Maloyo tobakisa sita shawal ezali 60 jours nzambe akofuta biso ebele koleka wana. Tobanga nzambe alobi na kono mikaïl prophète alobi wa'lamu ana alhasad yakulu hasanat kama taakulu nar alhatab. Hasad koyokela mutu likunya mpona nini ye azwi mpona nini ye akomi. Hasad ezali kobebisa misala kitoko ozali kosala lokola koni aliaka, lokola moto aliaka koni. El hasad likunya jalousie ezali kolia misala na ye kitoko osalaka lokola moto eliaka koni. Okomi jour wana batie balance otala balance boye oni kaka mwa soso moko boye opesaki napesaki ngombe natongaki moske kote kuna hasad atelemi jalousie achale biloko nyonso na balance 0. Nzambe na ngai oza juste te kasi nasalaki nabalisaki bato nga natangaki Quran Karim nasalaki wana malaika akotelema koloba el hasad taakulu hasad azalaki kolia bilei azalaki bilei na ye ezalaki misala kitoko nyonso ya ye kosala. Kareme ya bato ebele ebebi mpona hasad mpona likuna mpona jalousie mpona lokuta mpona jeu de carte mpona kotala avec dédain mpona kojalouser mpona kotala avec mpona cupidité makambo le kareme de la kareme. Est-ce que kareme na yo ekoki nitia na balance soki kareme ekoki ce n'est pas pour rien. Baprophète bazalaki kotika dunia bake na désert kosala kareme, bamisusu bake na ngomba kosala kareme mpona koevite kotalaka mabe mpona koboya kojalouser mutu puisque mpona azali kaka ye moko na nzambe. Mais kokanga kareme na katikati ya bato c'est pas facile. Et les 10 derniers jours prophète azalaki kotika dunia pe akoti na katikati ya mosquée amivandeli kuna mpona kotombola monene ya nzambe mpona kosala kareme na ndenge esengeli mpo ete différence séparation ezala ye na toni. Bandeko na ngai bacroyant touti mosika nzambe apesi biso faveur ya kopesa biso kareme. Est-ce que tokokisi est-ce que toprofite faveur wana tokangi kareme ebele bazali kosepela kaka nde mpona lela tukada. Namonaki sanza, namonaki mwinda, namonaki torche, namonaki mutu moko bandefu ebele kitadiki mutu wana nde prophète Mohammed. Namonaki femme de nuit, namonaki mari de nuit. Namonaki prophète abemi mwana mwasi moko boye mwasi yango prophète akoki kochange akomi mwasi lela tukada cheton abimeli yo boye oyo ngai namonaki. Non, le carême doit purifier l'homme. Le carême purifie le corps humain, le carême purifie le cœur de l'homme, le carême purifie le nafs, donne au roux sa place. Je vous dis que c'est le carême, chaque carême a une balance. Jugez-vous avant que vous ne soyez jugés. Et le Allah subhanahu wa ta'ala. Vous savez carême bien té, ce que vous pouvez. Bakanelo bakanelo.
atabana na yo atabashi na yo parce que c'est un devoir pamba te tu as un problème avec Allah subhanahu wa ta'ala ba misusu bakangi carême oyo ibazalaki na nyongo ya 12 jours ya 19 ya 20 jours ya bacarême mususu akangi carême oyo banyongo mususu ezalaki ebele matikala ezali kofuta Dieu est juste Allah mpona andali nzambe aza juste ebele bazali kosepela mpona carême de carême ezali mokuwa carême ekomamaki mpona baprophète. Imaginez le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam avant de kaka pour akanga carême amelaka mayi. Non, il y a beaucoup de choses dans le carême. Surtout le béni makambo carême et que vous avez 2, 3, 4, 5 jours de continuer sa tête. C'est le carême nous met en contact avec Allah subhanahu wa ta'ala. Le carême nous rapproche d'Allah. Carême c'est sur l'eau. Carême c'est voyage. Carême c'est mirage. Oye ko pour c'est pendant Allah subhanahu wa ta'ala. Le carême va te purifier tout pour que tu sois un avec Allah subhanahu wa ta'ala. Le carême doit t'aider à réaliser le Qul Wallahu Ahad. Est-ce que le carême n'a eu ça? Tobimia au Kemba là-bas côté kuna tellement que vous savez qui rendez-vous la texto il y a Françoise c'est la carême ici la période donc et cause de la période donc rappel et en fin de compte carême est Ramadan voilà la promesse oh te rappel de chaque jour nous sommes zozanga na kopesa zakat le fitri pour na kopet tola carême na ye mais bon nous sommes que n'est pas ya Françoise nanda ko banazala moi si zala François Zukunande azali ko amagasi akangi carême faman yamal mithqala dharratin khayran yara wa mal mithqala dharratin sharran nyonso tokosala ta ezali moke nzambe akofika biso bolamu tokosala nzambe akofika biso ebele tozali kosebela tozali kokanga carême e tozoka résultat te mais est-ce que quand carême mutla ngai nous au kufanzala lokola baboma na mona kana zanga monena bakufa kanzala bayaka koliaka ba 20h yona ye ndenge moko zakili bongo oh le carême a des principes le carême c'est une force le carême c'est un esprit le carême c'est Allah subhanahu wa ta'ala le carême c'est le carême de Ramadan et c'est le carême qui est prescrit d'abord par prophète d'abord par kutubu mais toujours grâce à ce carême n'a pas profité on peut sans erreur mais moko ozana erreur فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واتقوه فإن طاعته أقوم وأقوى واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم الجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذا في النار واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم مجزيون ونفعالكم محسبون ثم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى فيه بملائكته مسبحة بكرسيه وثلاث بكم أيها المؤمنون من الجنة والإنس فقال جل من قائل علينا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقد قال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره وانا بابا ya صلاة النبي وانا des secrets ya صلاة النبي وانا des mokonzi ya صلاة النبي وانا des sources ya صلاة النبي وانا des la صلاة النبي calme, parfait, complet qui a toutes les trois dimensions وانا des صلاة النبي où ils ont coupé tout la cocoon se mettait pas dans un wana salatu ala nabi azali kosalisa mutu adiluwe existence na ye na mudeni Allah subhanahu wa ta'ala salatu al-fatih lima ughliqa oyo izali clé la tariqa tijaniya ibrahimiya izali secret ya Sheikh Ibrahim Niass kaula khayr wana izali secret wana izali fongola wana izali imada wana izali rukn wa Sheikh Alpha Sow Ousmane Samba Sow
وارضى الله وارضى اللهم عن أصحابه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الأصحاب نبيك أجمعين وعن تابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين وأذل الشرك والمشركين آمين. ودمر أعداء الدين آمين. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات آمين. واغلق عنا أبواب الشر آمين. اللهم ارزقنا رزقا طيبا حلالا آمين. كثيرا من كل مكان ولفاء آمين. اللهم سلمنا من آفات الفتنة آمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله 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 la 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 la